Alléluia. Jésus. Yesu konza bakonzi po to kutombola na ngongo le roi des rois Jésus kutombola malisusu. Nzambe bolingo kumisama yawe. Nzambe bolingo mokonzi na bakonzi tokumisi yo yawe. Loyembo ya sika bongonga moto yo keli nakumisa yo te kumisama yawe nanga. Kumisama yawe, kumisama yawe, kumisama yawe. Oza mokonzi Yesu yo ndo tokotombola. You are so good, Chineke. You are so good. Yango totomboli na bokonzi na yo kati na bana na yo Yesu. Yesu bokonzi na yo kati na biso. Kiti ya bokonzi na yo kati na bana na yo Yesu na ngai. Kumisama yawe. Kumisama yawe. Kumisama yawe. Nyoso ekopema esengeli ekumisa ye. Yonde mokeli na yo. Yesu yo mokeli na nyoso. Nyoso ekopema ekumisa mokonzi ya bakonzi. Mokolo pema azozela masanzo liko ute pai na ngana yo tozala reconnaissant. Nzambe wana azobatela biso mokolo na mokolo tofutaka eloko te bien-aimé. Eloko kokumisa Nzambe ekokozanga te. Tokokozanga eloko kokumisa Nzambe wana te bien-aimé. Ata pona souffle de vie, ata pema ya bomo azopesa so mokolo na mokolo tozala reconnaissant. Pembelaka ya Nzambe tina nini na tutatolo pote pembeza yanga te. Nakumisi yo mokeli nanga zala bomoi otelemaka bapesuka na bomo ya bande kumame kumame. Alléluia, les rois des rois, les dieux puissants, les dieux d'amour. Totomboli yo moyoki alosambo, molongisi mobikisi motomboli. Yesu kumama kaka yo Jésus. Tokomisi yo pona pema bomoi opesi biso mokwa lelo, osali biso ngolu. To Yesu na pokwa lelo, kosala partage na peuple de Dieu. Nzambe kumama pona bolamu, bolingo na yo, kola bomoi na biso soit élevé, les dieux puissants, les dieux d'amour. Le Dieu de paix, le Dieu de toute grâce, kumisama liboso pe likolo ya nyonso. Nzambe maano na bavi na biso, na nyonso mabe torobaki, tosalaki, tokanti, tosalaki, esepesi bon Nzambe note na mokolo lelo limbisa biso. Yokela bomoi na biso mawa. Efasi mabe na sona livre les souvenirs en kolo. Sokola biso na makila na yo, tozala peto liboso na yo. Rempli biso na plénitude no ya Saint-Esprit. Nzambe tozala ba simple instrument. Kasi molimo no nazala conducteur pe dirigeant na biso tango nyonso na ba vie chrétienne na biso lokola par le nom de Jésus-Christ. Nyonso eza nkolo te to buki na pouvoir makila na Yesu to rendre ngo nul sans effet in Jesus name. Seigneur kaka makila na yo wana esopana ki po to benga mabana na Nzambe to longa ezala bouclier na biso, bouclier ba famille na biso, bouclier mabota na biso bandako na biso, bouclier ya nyonso ya biso. Butu lokola moi par le nom de Jésus-Christ. Miso mabe mona biso te, loboka mabe simba biso te. Tobuma batango nyonso na se ya makila no longa na sa loboko nangu ya na kombo na Yesu Masia. Yesu moteme pona se yo, lise ko ba kufa mopesi na pema, okuma masu na pokwa lelo. Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour, bonsoir. Ngaya na bino, leki na bino, sœur na bino, mama na bino. Na Yesu na pokwa lelo
na quelques minutes ya partage, ko partager toujours pour na ko révolter ndeko moko. Ba partage na biso basé toujours pour na titre ya groupe. Quelle est ta mission dans le monde, bien-aimé? Malogo eza toujours pour na ko révolter ndeko moko quelque part, ndeko mwasi ndeko mobali, isiko kutami yebake oza missionnaire. Oza missionnaire na kata mokili ya se, akelama na Nzambe oyo alinga yo, akela yo moto na image na ye Nzambe, na sima kokela yo moto atia badon ba capacité kat na nga na yo bien-aimé dans le Seigneur, oyo kotika badon ba capacité no ekinda 20 salela nango Nzambe, sala nango mpona lokumu nkolo na yo akela yo, salela nango Nzambe na temps ozo vivre na kata mokili, salela nango Nzambe, salela nango Nzambe, salela Nzambe po oza missionnaire. Tango ozo salela Nzambe, ozo bomba kuna na ozo tonga ndako na yo kuna na lola, esiko okende kovanda na vie éternelle. Salela Nzambe na tango ozo vivre, kolola kolambuka eza habitude te. Nzambe akoko zonga anytime, Nzambe akoko benga o anytime, ke tango na kovivre na mokili esili. Bien-aimé, misala nini yo kolakisa Nzambe oyo osalaki na kati ya mokili ya se na temps oyo bandaki kovivre? Esiko kutami révolté, lève-toi, lève-toi, lève-toi. Telema, telema, telema. Salela Nzambe, salela Nzambe oza missionnaire. Salela Nzambe na badon atia kati na yo. Salela Nzambe na bakapasi atia kati na yo na temps ozo vivre na kati ya mokili. Misala na yo ekokenda en 20. Na yango tokotanga moke makomi na Nzambe pour to développer sujet na biso, to développer partage na biso ya pokwa lelo. Tokotanga na Hébreu, totanga na mokanda ya Hébreu. Totangi na mokanda ya Hébreu chapitre 13, to banda na chapitre 13 verset 4, tokita na 5 tina 6. Totangi na kombo na Yesu Masia. Ndeko poko kozwa temps, continue tina C. To banda likolo tina C. Omona mabomba mi mosusu Nzambe alobi po na ngai na yo. Totangi na kombo na Yesu Masia. Bible lobi, que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal excepte de souhait, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent contre vous de ce que vous avez, car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire, le Seigneur est mon aide. Je ne craindrai rien. Que peut me faire un homme? Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, Trobanda 4, que le mariage soit honoré de tous, et le lit conjugal excepte de ses souliers, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Bien-aimés dans le Seigneur, bon, nabo sosolinanga na verset oyo ezoloba na ba contexte mibale. Na contexte onga na meka ko sosola nango muke na ebite mutu na moto esika akutami wa kolanda message oyo to akotanga verset oyo asenga toujours na Saint-Esprit akambaye na lolenge oyo akososola nango. Menga lolenge nga na sosolaki nango oyo na ye nango na poko alopo to partager na libota na Nzambe ezake babi libala ezala honoré na bato nyonso tu, pembeto ya libala ezala suyete donc ebeba te na mbindo ya épudique to ya adultère. Bien-aimé dans le Seigneur, onga na sosola ki ezali libala ezaka te libala neto mwasi na mobali babalani na lenga na sosola ki ezali libala ya biso na Yesu Masia.
ndenge ezalaka libala tolobi neti na kati na mokili ndenge mabala esalemaka ntango moto azobala azwaka engagement libala eza engagement oyo ozwi ntango yo ozwi yango libala ezalaka kaka na esengo te libala eza na makambo nango barealité nango mosusu okuta kuna na kati ya libala mais eza nzela one way oyo soko okoti pas de retour eloba parrain nanga papa Kese André na saluer soka kolanda video esika kutami na batoli abanda kopesa biso alobi libala eza nzela one way soko okoti moye ozonga ezate bien aimé eza longi moko pe nzela nzambe biso ba chrétien obanda na nzambe musika bien aimé oso okota nzela wana ya nzambe okozonga sima po luka nini po mokilo ekelama na nzambe nzambe nde liloba suka nzambe nde aza na nyonso pema ya bomoi oyo esalaka ke moto avivre azwa makasi azwa mayele asala ya kokosala nzambe nde apesaka yango biso sikoyo to bakretien tozwa engagement wana nzambe toza reconnaissant okela biso bato na lolenge na yo tozwi engagement tondimi kokufa mpe kosekwa na yo tondimi oloka mokonzi mpe mobikisi tokolanda na bomoi na biso tokosalela yo kino okoya bien aimé eza ndenge moko mpe nde bazwaka engagement na libala ke na ndimi mobali oyo pour le meilleur et pour le pire ndenge mpe tondima nzambe na biso wana na libala oyo toza nango na ye tondima ye na ntango ya pasi na ntango ya bisengo na ntango ya mikakatano oyo kozala na banzela na biso mais na persévérance oyo tokozala nango epa nzambe wana na persévérance oyo tokozala nango toujours pa nzambe na kobanga ye na koboya adultère na koboya kempidike kozala toujours na vie ya sanctification kotambola toujours malamu liboso ya nzambe wana nde ekosala lolenge 5 ebakisi. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce vous avez. Bomi comptez na obino boza nango. Bomi livré na bolingo mbongo te. Car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Nzambe wana alobi akotika biso te. Eza kaka tolinga ye na intérêt te. Tolinga ye na intérêt te nde sakaka kolinga mobali te kaka wana ke kote ba couple. Pour nazo lobela de contest. Kote net ba couple. Libala muso eza ke boko banda, bobani na pasi. Bozani eloko moko, bozani eloko te. Mais soki nzambe alobaki no ke wana za mobali na wana eze sika na yo, yebaka ke nzambe akosaka te. Et puis nzambe tanga akosaka te, elati ke bokozalaka na level wana te. Nzambe aza na ba plan merveilleux pour na couple na bino. Eloko esalaka ke bénédiction eya, eza fidélité na bino mibale, mwasi na mobali, bozala fidèle, bozala soudé, bosangisi na nzambe. Yango ekosala ke bolamu nzambe fuluka na kata couple wana. Eza ndenge moko pe na biso ba chrétien. Ezala nzala tolinga nzambe pona ben intérêt moko, tolinga nzambe pona intérêt te. Na loba pona intérêt te. Pona tolinga nzambe pona intérêt, lobi tamsu nzamba pesi nanu te ekoluke bungiso nzela. Okeno koluka mbongo. Ndenge balobi awa, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Bomi linga na bolingo ya biloko mokili te, bolingo intérêt te, kolinga nzambe na bolingo intérêt te. Pona bolingo intérêt, soki lelo nzamba pamboli yo ekosala ke okima nzambe wana. Do linga nzambe loka mokonzi mobikisi. Linga ye loka mobala libala, mariage. Ya yo na ye.
zala toujours soudé, zala toujours fidèle libosa nzambe wana pe soudé nde kosala bolingo emataka toujours epa nzambe pe sanctification yango ezanga te yango ekosalaka bolamu ya nzambe efuluka toujours na bavi na biso bien-aimé dans le Seigneur. Pour nzambe makomi ebakisi car Dieu lui-même a dit je ne te délaisserai point et je ne te abandonnerai point. Nzambe ko abandonner biso ndenge nini yenda kela biso aza na ba plan merveilleux na likolo na biso aza na ba projet ya malamu likolo ba vie na biso nzambe wana akosaka te azaka sima maloba na ye mpona kokokisa ate umeli bien-aimé dans le Seigneur suka akokisaka yango nzambe na bolingo nzambe na nguya nyonso bien-aimé siko kutami to bâti verset 6. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire dans assurance de tozolo bango que nzambe alingaka biso ako délaisser biso te ako abandonner biso te bien-aimé yenda akela biso akela ngana yo ayebi biso na kombo avant tokelama ayebi biso déjà ayeba biso bon nzambo ayeba yo ye moko akela yo na image na ye azwa ta akeli yo moto na image na ye ate pe badon ba capacité kati na yo nanga ako délaisser biso ndenge nini biso mone to se délaissaka pa nzambe peut-être na etamboli na ngana yo ezosala esengo ya nzambe te ezopesa nzambe mawa omidelese pa nzambe abi akodelese biso te akoabandone biso te ya motu ezaka tobanga nzambe totambola na vie ya sanctification totambola na se ya makolo na ye tozala peto totambola na bosembo na ye tosala esengo na ye babi la joie de l'Éternel est notre force. Tolinga nzambe wana totambola na bosembo maloba na ye balobi kotosa eleki mbeka kubanga nzambe eza ebandela mayele bien-aimé dans le Seigneur esiko kutami yebake nzambe alingaka nga na yo alobi ako abandone biso mokolo moko te ako délaisser biso mokolo moko te eza kaka libala oyo tosala biso na ye kondima kufa pe koseka na Yesu kondima ozala chrétien mariage wana nzambe abi to esue mbeto ya libala te mbeto ya libala pe na kona bokanisi na ngai kozala ba vie chrétienne na biso to banzoto na biso ba tempelo ya nzambe to esue yango na mabe te na impudique te na impudicité te na adultère te bien-aimé asokola makolo ya Yesu alelaki ye Alléluia aza nzambe bien-aimé siko kuta bien-aimé dans le Seigneur lève-toi révolte-toi lukozonga sotanga makomi yo malamu lolenge molimo na nzambe kokamba yo sosola yebaka toza na mariage toza na engagement oyo tozwa eza ya one way donc tondimi nzela na kokende nango kaka kokende nango kozonga nsima te kotala nsima te tala mosika oyo euti na nzambe tala mosika obanda na nzambe na esika komi na yo na esika ozokende bien-aimé siko kozonga nsima mpo luka nini nzambe akelanga na yo bato nzambe aza na nyonso ye liloba suka abi akodelese nga na yo te akoabandone biso te ya motuya ezaka tobanga ye totambola na se ya makolo na ye tosala esengo na ye akozala makasi na biso totosa maloba na ye ekosala esengo ya nzambe wana pe ntango nyonso nzambe azosepela akosopa bonheur bolamu na ye likolo ya bavi na biso balobi kobanga nzambe eza ebandela mayele kotosa eleki mbeka kotosa maloba nzambe tobanga ye
akokoba komimonisa kati na bomoi na biso, akodelese biso te, akoabandone biso te. Esika okutami bien-aimé dans le Seigneur, kotikala kimia te, tanga makomi oyo, tiango na motema na yo, tambola nango, vanda nango, salela yango. Mariage ya biso na Nzambe na bomoi, engagement tozwa tokomba ba chrétien, okondima Nzambe lokwa moko bikisi. Bien-aimé, tozala fidèle losa Nzambe wana, tozala fidèle, tozala fidèle, tozala fidèle, tozala fidèle, tosala esengo ya Nzambe, osala ete Nzambe na biso asepela pe akoba komonisa pape kati na biso ya koleka. Pembeni tokozanga eloko te, toza na Nzambe aza na nyonso, toza na Nzambe aza na nyonso, ye nde liloba suka, bomoi na biso esimbami na ye, ye nde mokonzi ya bakonzi. Na yango bien-aimé, moke oyo molimo na Nzambe, moke oyo molimo na Nzambe asungaki biso tokabola nango na pokwa lelo yango oyo. Esika okutami bien-aimé kotikala kimia te. Alliance ya biso na Nzambe kobebisa yango te, koesue mbeto ya libala te, li conjugalité, esika Nzambe alalaka, esika Nzambe avandaka na kati na bomoi na yo, faut ezala toujours sanctifié. Li conjugal wana faut ezala toujours sanctifié, esika Nzambe avandaka, esika Nzambe alalaka kati na ngai na yo, faut ezala toujours sanctifié. Mais nyonso wana pezo senga molimo na Nzambe, molimo na Nzambe, molimo na Nzambe, molimo na Nzambe. Toza tango nyonso na besoin na ye, tobongisaka tango nyonso to relationship na biso na Nzambe po ete molimo na ye avanda kati na biso, atika biso te. Nzela eza molai, nzela eza molai, bien-aimé, biso moko tokoka te. Na nzela molimo na Nzambe nde tokosungama, na nzela molimo na Nzambe nde tokokambama, na molimo na nzela molimo na Nzambe nde tokolonga. Esika okutami otikala kimia te, bien-aimé, tanga makomi oyo bandango ata na chapitre bandango na chapitre eza Hébreu 13 obanda na chapitre 1 okokita ti oyebti ata na 14 to ti 22 to 24 omona mabomba misusu ya minene oyo Nzambe alobi awa. Nzambe alobi aza Nzambe lelo lobi bia na libela na bomoi na biso, ayebi yo, ayebi nga avant toya na mokili. Yango Nzambe ayebi yo, Nzambe ayebi yo, Nzambe ayebi ngai, donc akolemba na eloko moko te. Pe Nzambe wana bolingo tanga kelinga na yo, bien-aimé, akeli biso kaka bato te, aza na ba plan merveilleux lisusu mpo na nga na yo. Apa ba plan merveilleux aza na mpo na nga na yo, oza su na badon ya Nzambe, makabo ya Nzambe kati na yo. Esika okutami kotikala kimia te, oza utile siko ozali, ozali utile. Nzambe abia koabandone biso te, akodelese biso te. Ya motu ezaka nde tobanga ye, tosuye mbeto ya libala te. Nasilisi nano koyekola te, sala na ngai nanu, kasolo na ngai, oyo elongola nga pongi.
Yesu mosungi na bato. Bien-aimé dans le Seigneur, sikokutami. Bonjour, bonsoir lisusu. Moke oyo Nzambe apesa ki to partager na poko alelo yango wana. Sikokutami. Kovanda kimia te bien-aimé. Malobo oyo eleka oka pamba te. Eza na considération. Oza missionnaire. Kokoma chrétien. Eza na engagement oyo ozwa. Nde tozwaka engagement ya libala. Kena ndimi mobali oyo. Natanga pasi pe natanga bisengo. Nde tozwa engagement. Ntango tokomaka ba chrétien. Eza engagement tondimi kokufa pe kosekwa na Yesu. Seke natanga pasi natanga bisengo. Nzambe na kubila yo. Kosalela yo. Na kozala na yo. Ti okopambolanga. Nde tozwaka ba engagement ya libala. Mobali oyo ata na kozanga ata na pasi na kozala na ye. Ti Yesu akoya to ti liwande kokabola. Eza ba engagement tozwaka. Kaka ndenge mo pe tozwaka ndenge mo pe biso ba chrétien tant tondima Nzambe lokola mo continue bikisa eza engagement tozwi ya kobila Nzambe wana ya kosalela ye ya kodima ba difficulté nyonso ata bafingi yo bacholi yo ozangi obeli ozonyokwama eza engagement. Faut toza toujours fidèle na engagement wana. Faut to persévérer. To esoué mbeto na bisa libala te. Et puis Nzambe lobi ako abandonner biso te, ako délaisser biso te. Yango wana bien-aimé dans le Seigneur, na moto siko kutami sika maloba oyo kozwa yo. Tanga yango, considérer yango, tambola yango. Sala quelque chose peut de la part du Seigneur. Vous en abado Nzambe kat na yo, kotikate. Kotikate badon na yo kende a 20. Kotikate badon na yo kende a 20. Vous en abado Nzambe kat na yo. Nzamba kotuna yo. Okotunisama, okotunisama, okotunisama. Na yango bonjour, bonsoir lisusu. Amuke okola apesa ki to partager na poko alelo yango wana. Seka ete kimia Nzambe. Bolamu Nzambe. Ba merveille Nzambe. Ba merveilleuse chose. La surprise agréable. Protection Nzambe, bolamu Nzambe, makamba minene pe ya kitoko. Eluka biso. Elanda biso. Bitu lokola moi. Na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, ngande kona bino. Groupe eza quelle est ta mission dans le monde? Si kokuta miyeba koza missionnaire. Po oyaki okozonga. Outaka quelque part. Nzamba kelaka yo atindaki yo na mokili. Po okozonga. Pona nde vie éternelle ezali sa tokende kovanda libela. Na yango butu lokola moi to bongisaka vie éternelle na biso. Toyebi mokolo te, toyebi ngonga te. C'est important dans la vie de la chrétienne. Un gros groupe quelle est ta mission dans le monde. Si vous avez une vidéo, vous avez maloba malam, au moins nous pouvons édifier le peuple de Dieu, pour que vous postez dans un groupe, pour édifier des komoko quelque part. Dans mon comme balé, c'est évangélisation de toujours ça là. Pour na le kumu ya Nzambe na biso. Bonjour, bonsoir, la famille Libota Mobimba, famille chrétienne, Libota Mobimba, famille chrétienne, l'église de résurrection, famille Nanga Mobimba en Afrique, en Europe, France beaucoup d'amis, Bola Mwanzambe, ba merveille Nzambe, ba merveilleuse chose, protection en colo, et bomba biso, Nzamba ko ba toujours koza na contrôle, tout le col à moi, na kombo na Yesu Masia. Emmanuel, Dieu parmi nous, koba ko régner, koba ko dominer, koba ko konza. Esika yo regnaka, oyo kufa ke se ko leke la muka. Oyo koma ki makase koma ka pete, koma ki difficile koma ka facile. Bolamu na yo moni samaka. Emmanuel koba ko régner, moko te akokani na yo mokonza bakonzi. Emmanuel, Dieu parmi nous.